Matondo bandeko balandi baindo bola mukato tondi bino botondi pambate mikolo eleki bo mwana kalisusu baindo bola mukate kasi o mokolo mwalelo toyebi ete bisengo ebele bizali mboka bino po ete bozongele lisusu komona bilongi yango bitando bikebya bino bilongi biye bimemela kabino ne songi anzila mukitani mwa mfumu kimbangu tatankusu kia muzala panda na ngola liebo maina bomo songi anzila oyo aye na tina ya kozongisa baindo onzela na tina ya bola mwisi baindo engami kusulo sako elaka onza komba matono mfumu baindo baleli balobi lobola lo ilondo tozo comprendre les sous-souterrains ne songi anzila tozali komona bango lisusu te baindo bola mukasiko yo mosala yango esuki na nzela ezali ndenge nini ezali kokoba tope lisolo yango ezali ndenge nini yango biso lelo toye mfumu ete tokoka kokoba na kati ya masolo ma etozalaka na yango malamu isaka baindo kasi lelo tozali biso moko te tosangisi bongo pe bilenge nde bongo awa bokozwa mituna kaka ya biso te bokozwa pe mituna bilenge pambate bilenge bazali ebele bayiba mitunaka nde na libandeli kuna tozali na tata Ndombele Botale boye bun bande konege bozali kolanda bango pe baye kosangana na biso ete bakoka kotuna mfumu mituna tozali na tata Kwaku ya Kalau yepe azali elenge eye ai kani ete bakutana na mfumu lelo na ntina na kosola na bango masolo ya lobiko ya bato mwindu nde bongo lelo mfumu toyebi te kuna na nzungu oyo bolambeli baindo lelo bakolia nini maloba omboka bi matondo mingi ndeko na biso lobola lo ilondo moteti ndika kwa ya africain lokola pe bongo bandeko bilenge bayeli biso na masolo mokolo lelo tata Ndombele elongo pe bongo na tata Kwaku ero da nombre kuna pe lokola baza kuna na régie wana bino moko bokotanga bakombo na ngoma ekokoka tokolikia ete yambo nano bandeko baza koloba ete bamonaka biso lisusu te pe tolekaka na biso na babitando ke na balolenge ebele na baémission ebele pe bongo bola musiba yindo eza kaka télévision te pamba te mpo na bongo ebele bakanisaka ete tosukaka kaka na koleka na télévision libanda ya télévision toza na makambo mosusu tosalaka te bongo te na télévision eza kaka mwa ngomba moke toyaka mpona koya kopesa bango mwa basango koalerte bango ete mopepe ya kolamusa bayindo ezali bayindo basengeli bazwa bososoli pe bayindo basengeli bazwa bongo mayele na yango tozala tosanganaka soki papa nzala panda kosala bamouvement asali badeplacement kosala bamibembo mikolo nyonso kozalaka télévision kaka te non télévision topesaka mo mwa ngonga na yango me misala ezali ebele oyo tozali bongo kosala tokoloba ete kokoba kolamusa bayindo eza na bamotindo ya ebele matondo bandeko balandi kokoba kolamwisa baindo ezali na mitindo ebele nde bongo lelo mfumu tozongeli bino masoloni ni bomemeli baindo matondo mingi tolingi tososolisa mingi baindo pamba te lelo na ebele ya bato bazali kosepela na biso na sango toye nango ebele mpe ya bato baza kosepela te na sango yango nde bongo kosala te ngambo mosusu towana baye baza kolinga nde towana ngambo mosusu ya baye baza koyina nde tolingaki mokolo mwa lelo tososolisa nanu bayini tososolisa bayini mpe bongo baye baza na bibonga ya kokamba ezala bakonti na ngambo ya politike ezala bakonti na ngambo ya religion ezala bakonti na ngambo ya biteyelo to mpe na bangambo ya misala eloko bato bosengeli koyeba ezali boye
lelo biso peuple africain, peuple noir, tozana posa tozala lokola pe baloposo mosusu mpona nini te toleka pe bango. Kasi ezali na maye maza kosala ete topusana te pe tokoma lokola bango te pe toleka bango te mpona nini mabunga makasi ezali na bayebanso bazali bongo bazwi mitu na bibonga ya bokambele nde bongo tolingi kosembolela bino eloko moko ya koyeba boye te na ntango ndakisa boza bato ya mombongo bacommerçant boza kokende na mboka moko songolo mpona kosomba biloko. Ntango bino bokokende bokolinga nini bosomba biloko na moins cher mpo bino boya kotekisa cher. Me ntango bokokoma na esika bokosombela bokoloba na bato wana solo te talo oyo bino botekaka biloko na bino. Bokokosa bango te bino boza koteka moins cher yango wana bokosepela bosomba mpe moins cher donc bosomba na talo ase. Na bongo bokolinga nini na kati ya mboka wana bozala na baye baza na ngambo na bino elingi koloba soki bino bozali te bango bakoki mpe kosombela bino to bango bakoki koservir bino nde na bongo bokotonga bondeko. Na ntango bokotonga bondeko bao nyonso bakosepela na bino na talo bozopesa bango baza baninga na bino bokoya tosepelaka intel yo lukela biso bato baza na babiloko me tokosomba na talo boye bozosala bongo oyo wana moto oyo asalelaka bino mosala malamu alukelaka bino baclient oyo baza na biloko oyo mpe bandimi na talo na bino. Soki bino boke botekisi biloko ntango bokozonga si bobandokanisa ye atokumbele ata mwa chemise tokumbele ata mwa pantalon mpo ete asumbaka biso. Sikoyo soki emonani na kati ya mboka wana mutu moko ndakisa ayaki na Kisasa aya amoni talo bino botekelaka biloko ete azongi mpo ayebisa baninga na ete bato wana bazoboma biso. Biso toa kotekela bango saki ya fufu awawa ndakisa na 5000 francs. Bango bakofuta transport 3000 francs esa lokola 8000. Me bango bake kotekisa saki ya fufu 45000. Te malamu biso mpe to majore. Soki bacommerçant bayoki moto ya bongo bakosepela na ye ata moke te automatiquement aza ennemi. Ça peut exploiter là. Te aza ennemi te po aza koexploiter aza ennemi parce que aza kodénoncer lokuta oyo bacommerçant bayaka kokosa ke bango bazotekisa fufu na 12000 francs na Kinshasa yango bandimi kosomba fufu na 5000 na intérieur bafuti transport 3000 batracasserie 1000 francs 2000 francs babénéficier kaka 2000 nzoka bango batekisaka fufu na 45000. Donc moto akoyeba vérité wana eka badi kodénoncer yango na mboka aza homme à battre ya bacommerçant to akomi éclaireur ya esika bato wana bango bakende kokosa mpe kobénéficier makasi mpe koexploite bato ya mboka. Omoni akomi ennemi na bango. Alors sikoyo mutu oyo bacommerçant bakomelaka na ndako na ye oyo bacommerçant bakumbelaka mwa chemise na pantalon akoyebisa bango nini akoyebisa bacommerçant nini alobi intel wana aza mofiti mpo asi abimisi secret. Sikoyo ye mpe moto wana akolinga bango te parceke akolinga mutu wana te po moto esika bacommerçant bakomelaka akolinga mutu wana te oyo azodénonce mpo na nini parce que ye sikoyo bacommerçant bakoyela ye lisusu chemise te bakoyela lisusu pantalon te. Omoni akomi na ye ennemi pour rien ya ndeko na ye alors que ye mpe akoka koloba nzoka bango baya kokosaka biso ti bakosaka mpe na ngai bon biso sikoyo tozonga ka moko biso nyonso toyokana na kati ya mboka
to former pe ya biso bato babimaka na biloko bakende otekisaka po biso tozwaka tanga likolo. Donc éveilleur dénonciateur oyo amonani na kati ya mboka wana azali ndeko ya baninga na ye na kati ya mboka na ye moto bacommerçant bautilisaka me ye ayebi yango te. azali ndeko ya baexploite wana sikoyo ye aza komitya na camp ya baexploiteur alors que aza ndeko mpo ye avandaka na mboka ya baexploite. osomona ameka kaka mokolo moko ye mpe aloba na bacommerçant wana ke te bino mpe biloko kuna botekisaka cher bomatisa talo soki akotikala kokontinue kozala ndeko na bango akozwa su chemise te akozwa mo lisusu te. omoni na eloko wana yango tolingi tolimonela na bandeko banso mindele ntango bautaka poto bazoya awa barabe ntango bautaki na bamboka na bango bazoya awa lelo baasiatike ntango bazouta na bamboka na bango bazoya awa baza na susi ke bayindo bazoniokwama tika tokende tosunga bango to eza mpo pasi ezali na poto mpo pasi ezalaki na mboka barabe mpo pasi eza na eteni ya orient nde baza koya. mosusu akoloba lobi te bachinois baa na pasi te baza na pasi parceke matière première oyo ezozanga bango ezali nde awa yango bazoya pasi ezali kozanga eloko oyo oza na mokosa yango bazoya awa. soki bazalaki na yango epai na bango mbele bakoyawa te mbele bakoyawa te. omoni na bandi motu oyo aza na esengo nano amonani poto te bo aza na mbongo na ye ya ebele akokende vanda na poto te akokende tourisme na poto akekaka tali poto azongi na ye. soki bato wana epai bazowuta baza très bien baza na biloko nyonso baza na mokosa awa mpe bakoya kaka batalitali biso mpe bakei eti baza kosala baservice awa ya exploitation bazosala baagence bazosala bamagasin bausine mpona koexploite biso eke biso tokende kosala epai na bango na mitu ya mike esengeli bato basosola malamu ete bolamu na biso bayinde kobimela jamais na bato wana nde eloko wana ndenge kolimbola boye ete ntango nyonso peuple akokotaka na pasi akozalaka na moko akoyaka mpona alamusa bandeko na ye ketala baye wana bayaki epai na bino baye mpona kokosa bino. alors nini bakosala baekole na ekole wana baza na posa nini baforme bato mpona bakontinue œuvre na bango parceke lelo soki tolobi tobanda mais abe ya liboso ezalaka na mundele frère ya liboso mundele évêque ya liboso mundele donc ti bayaka awa baévêque bafrère baabe bamaseur bamamere ezalaki mindele lokola mpe bongo badirecteur bamoniteur baprofesseur ezalaki nanu mindele bapaster ezalaki nanu mindele omoni badiacre ezalaki nanu mindele. alors baimam bamwalim ezalaki nanu baarabe bashe ezalaki nanu baarabe bamoine ezalaki baasiatique ozomona. alors ntango baye awa sikoyo babandi koforme même bagouverneur ezalaki kaka mindele commissaire à la police ezalaki kaka mundele colonel ezalaki mundele omoni major ezalaki mundele adjudant ezalaki mundele omoni. alors na lolenge wana ntango baye babandi sikoyo koforme alors so ntango bango bamindele baye mission na posa oyo bazalaki na yango donc soki baforme yo noir baforme yo okoma abe
ozo continuer kozala na service ya abbé ya mondele. Donc oye ko compléter abbé ya mondele. So koza évêque oye ko compléter évêque ya mondele. Ozali ministre oko compléter ministre ya mondele, oza directeur oko compléter directeur ya mondele, oza professeur oko compléter professeur ya mondele. Na misala nyonso basalaki, oza major, oza colonel, oza général, oko compléter kaka misala oyo bango bamindele basalaki awa. Ndenge wana pe okomi imam, okomi mwalimu, okomi che, oko compléter kaka misala oyo barabe bayaki kosala awa. Okomi moine, okosala kaka musala oyo ba moine bouddhiste basalaki, mais awawa yo okosala ngo po intérêt ba bouddhiste ko ne pas okotikala jamais kosala pona mboka na yo aussi longtemps ozali na kati ya mateya oyo otangaki ewutaki epai ya bato bautaki libanda bayaki na yango. Yango wana bokomona ke na époque ya kala wana zoba na bandeko balanda biso très attentive. Na tango Mahomet atelemaki epa barabe akuti baemina arabe, me baemina arabe bazalaki na kati ya religion oyo Mahomet ayekolakisa bango te. Baemina arabe bazalaki na kati ya christianisme na judaïsme, me baza barabe. Donc bazo servir ba chrétien na ba juif, et bazalaki na opposition directe pe totale epai ya Mahomet. Barabe wana bien baemina arabe, baemina juif te, me baemina arabe baza ba anti Mahomet. Pona nini? Parce que basi bazwaki ba titre ya ba docteur ya loi na kati ya judaïsme, bazwi ba titre na kati ya christianisme. Voilà. Ndenge wana même na époque ya Jésus, ba grand sacrificateur, ba docteur ya loi. Omoni na tango bango bazalaki ko servir Rome, bazalaki anti Jésus. Ozomona bazalaki ba anti Jésus. Donc soit ba anti Christ, donc ba boyi mateya ya Yesu. Nzoka Yesu aza kolobela ba juif, azolobela ba israélite oyo yeli. Mais alors ba israélite oyo bakomaki déjà ba docteur ya loi, oyo bakomaki ba sacrificateur, bazalaki anti message ya Jésus. Ndeko na ba balatami na même sentiment oyo ba romain bazalaki nango envers Israël. Donc ba romain bazolinga message ya Yesu te, et balatisi yango parce que Yesu leur naza éveilleur ya conscience ya ba israélite. Balatisi sentiment wana na ba serviteur o bango ba formaki. Ndenge moko pe ba docteur juif, ba docteur chrétien bapesaki sentiment wana anti Mahomet na ba éminent arabe oyo bazalaki formé epai na bango, bazalaki en désaccord na Mahomet, balingaki Mahomet te, balingaki mpe oyo mpe ya ngambo ba Romain balingaki Yesu te. Omoni ndenge moko soki toremonte na époque ya Moïse, ba égyptien baformaki mpe ba ancien ya Israël oyo bazalaki koservir Égypte na 100%. Et bato wana ntango Moïse c'est quoi telemi alobi ke non fo tozala libéré tozonga na mabele na biso, bazalaki anti ye. Il fallait petit peuple non comprendre raison wana balobi na ye kende pa ba ancien okende ko alerter bango, kende pa ba mikolo okende ko alerter bango.
est-ce que bamikolo nyonso bazalaki pour Moïse? Non. Ndenge moko ntango mfumu kimbangu akoya et bokoremarke ke mindele oyo bayaki mpona exploitation awa bazalaki anti mfumu kimbangu. Donc religion chrétienne etikalaki jamais kozala pour mfumu kimbangu. Et si vous avez même ceux qui pasteur noir à Zalaki Natango, vous n'allez jamais pour le Fumukimban. Comment dit? Le chef médaillé Bazalaki Natango, Bazalaki anti-Fumukimban. Vous avez les lois si vous avez tout bandi qu'on a moussé les sous baïndo pour parachever œuvre Fumukimban. Et beaucoup remarqué nini, bande qu'on a biso bazabayindo. Mais boyo balati ba titre oyo bapaya bayaki nango ba mitie contre message alors que population ezonyo kwamba tozangi eloko moko te tozali na nyonso parce que d'abord bayebanso bakomi professeur ya université bayebanso bakomi ministre, PDG, généraux, bayebanso bakomi pasteur, bayebanso bakomi évêque, bakomi mwalim, bakomi che, imam, batu nyonso bakomi moine. Elingi koloba ke soki bazalaki na ngambo oyo ya biso moko bayina baza pe kaka batu ya likolo, ce qui veut dire bazali na bilembo ya kokamba, baza na bilembo ya kotangisa, ya kotransmettre. Mais malheureusement bakutani nini tango bakoli ba capacité na bango wana na ba faculté babotamaki nango ekomi exploiter na exploiter na potisi maye ya bango ba exploiter na mitu ya bandeko wana. Alors tango ndeko akokoma parce que azana likabo fa koma mokonzi quelque part po eza do abotami nango. Mais lokola uti na école ya libanda au lieu à servir mboka na ye na mateya ya ye na mateya ya mboka na ye ya bandi ko servir mboka na ye na mateya ya bapaya. Omoni sikoyo esika wapi okomona azali na poste moko azokamba bandeko na ye parce que étoile na ye eza likolo ya bandeko na ye, mais matière oyo azopesa pa bandeko na ye ebandi ko servir libanda esika wapi ye azali alate likombo ndenge wana pasteur to imam to évêque to directeur ya compagnie, professeur ya université, tout le monde. Makambo maso bazosala awa liboso ya bandeko na bango bayindo. Eza pona intérêt ya bandeko bayindo bango bazokamba te, mais eza pona intérêt ya ngambo mateya yeuti. Eza na ngambo ya mateya yeuti. Yango siko ezosenga bango na betwalo nyonso baza nango ebongaki bazala na kati ya mateya ya bamboka na bango to ya bonzambe ezosala na kati na bango. Nde wana okomona oza directeur ya kompani obandi koyoka susi ya bayeyo ozokamba yango okomona lokola soki tozwi ndakisa évêque ya mundele na évêque ya moyindo va décider. Évêque ya mundele ce cas de défendre par exemple l'intérêt à France. Dans le Vatican, à défendre yango komona na bolamo ba français zanakati. Mais par contre évêque ya moyindo ce cas va défendre intérêt à Congo, azozela likanisi nini Vatican pesi pona Congo. Omoni ya kotala te ndenge bandeko ne bazoni okoma. Mais ya komona décision ya libanda ezali nini. Omoni ezani lelo
nakopesa bino exemple moko typique oyo ngai moko na vivaki ministère ya affaires sociales ebengisaki Mangomba ebengisi bakambi ya Mangomba tokei kuna tokomi mpona makambo ya est balobi totia bacotisation mpona bandeko na biso bazosouffrir na est me na bandi bandeko bazolandanga bayebi tozalaki kuna bango bazosenga nde leta apesa Mangomba mbongo omoni biso tozalaki sele lisanga oyo toyebisaki na bandeko mpe leta ke oui c'est normal ebongi biso masanga mpe tosunga mpe leta me masanga mosusu wana baboyi basengi leta apesa bango mbongo nazoloba bango eza na media mfumu bongo wana likanisi ote pa mindela se likanisi botami na kati na bango likanisi omoni azalaki formé na libanda osomona yango bokosala constat boye bato bazoniokwama mais bato baza pena touché te na pasi ya bandeko na bango c'est au contraire baza koservir na intérêt égoïste même la politique botala lokola bapoliticien batangi politique ya mindele oui okomi mokonzi quelque part osali parti politique ozoluka bavoix mais est-ce que bino botalaka politique ya Afrique ezo fonctionner vraiment pour l'intérêt ya peuple ezalaka te ezo fonctionner pour l'intérêt ya libanda yango okomona ndakisa basystème oyo bana bazotangela nyonso tozosala bato babimi baminganga oza docteur mais kisi ezokuta na poto mais bazokoka te kozwa likanisi ke te po tozwa valeur ya makasi ebongi biso mpe tosala ya biso makambo awa yebisa motu moko akomi na niveau par exemple ya docteur motu moko azali PDG quelque part motu moko aza ministre motu moko aza général imam to mwalimu moine moko quelque part professeur ya université yebisa eke yaka tosolo est-ce que nani Mangomba oyo eza ata na Mandalala Mangomba oyo eza na niveau ya C to bazangi esika nano batongi te bato wana oyo baza na batitre bakoki mpe kokota Mangomba bakokota mpe na betonga wana jamais bakoprefere baeglise oyo etongama bamoske etongama batemple ya minene ya kitoko wana ndela ya tikaki voilà parce que bango moko basi bakoma bato baprestige nani ayebi te ke peuple africain azosouffrir azoniokoma makasi na bato oyo nyonso batangi komani directeur ya société ayebi yango te ayebi mais est-ce que si basala réunion na société na bango ke non siko toni toluka bolamu ya baye tozokamba te désordre politique ezosalema na bamboka ya Afrique okoyoka kaka boye soki bakonzi wana basepeli na bango te na bamboka na bango na batindi na bango okoyoka kaka non tobandi kokanga baavoir na bango batiaka na libanda bokoluka bakonti na bango na bamboka na bango ezali te tolingaki lelo totya lumière ke na ntango ozali moyindo na ntango oza moyindo conscience na yo nano esengeli yambo esala na état social ya bayindo ya yo te individu mais état social ya bandeko na yo ozotambola na nzela okuti bacercueil batandi yango lokola mombongo ya mapa lopango na lopango bacercueil bato wana bazosala bacercueil
mpona nini bamibwaki na mombongo wana parce que bazotekisa bien ezofuta me bobosani ke cercueil ayambaka bilamba te bayambaka nde bibembe ebibembe wana eza ya bantaba te ya basoso te ya bino bato seke to ya mortalité na bino eza ya komata soki bomoni bozoleka na bakartier badispensaire etondi ebele ya mike mosusu kutu na bandako ya manzanza eza kaka dispensaire esengeli bocomprendre ke bato bazobela mingi mpe baza bandeko nao yo sa peut-être ozozwa misolo noko okende kozwa traitement na poto me bandeko wana baokende poto te yo sa peut-être ozozwa misolo okokende kokendela na baclinique ya minene me bandeko wana oyo yo ozaleli mokambi na lingomba na société to na kati ya mboka bango bakokende te bisika na mpo baza na makoki te omoni me mpona nini biloko wana eza seke bato bazobela mingi mpo bato basalisali mwa badispensaire mwa mike basali mwa bapharmacie wana mike soki batekisaka te mbele si bakangakanga malade alongwe patient akomi client akomi client ntango azoya ana mbongo te mwa mbongo moke kaka aza nango bazwi ye yango nano mpo basaleli yango programme akolia na ndako nsima bakosi ya kotya bathermometre mwa nini oyo te ka na biso te botinda boye mais pourvu bango bazwi voir même na classe kotanga na classe école ekomi kozwa bana classe baclient soki otie tembe luka mwana moko mema une école moko privé sans bulletin azali na bulletin te akokota kaka akokota bakokoma ye yo pesano kaka niveau lobaka ke mwana ngai nalingi akota na classe boye bakokoma ye parce que aza client matondo mfumu bandeko balande esali mpasi na motema émission ebandi kokoba kote ya suka na yango mfumu mpe esalinga mpasi na mayebino buti koloba mutu ya maladi akomi client bakambi ya mboka baafricain okomona bakota kaka na batemple oyo ya minene oyo mindele batongi c'est comme si oyo ya mandalala wana nzambe azalaka te nzambe akoki kozala jamais na temple oyo etongami na babola oyo etongami na lolenge ya bokoko kuna ozoloba wana Mahome abimela na bobola na koliki akutu na limite katongaka mosquée soki atikala kotonga ça peut être si na bandi na mosquée te na mobikisa bayuda mfumu Yesu abotami epai ya bibwele na kati ya salite sika bibwele bazali bana bayekoli na ye bazalaki bapauvre fumuki mbangu idem meme Buddha akitaki akendeki epai babola bazali mais awa bazolanda ba dirigeant bate ya kango toyokana bien bate ya kango mais basalelaka yango te parce que sikoyo so tolobi lelo banani bazali badocteur ya loi banani bazali bagrand sacrificateur lelo banani bazali baémina arabe lelo toluka bango na kati na société ebokomona bango ke baye baza na bibonga ya bokonzi partout bango wana benemi numéro 1 même ya bazokomitia benemi numéro 1 ya tata nzala mpanda mpe bango wana baza koincite na bandimi na bato na bango bazokamba ke boyoka te sango wana mpona nini bango bazokanisa bakoperdre bibonga nzoka bakoperdre bonga te parce que oza déjà na don na yo obotama na yango matière nde batiaki na kati na yo nde ezotrahir yo parce que kozala jamais na mboka moko ekoki kofonctionner ezanga batangisi ezanga bateyi ezanga bakonzi jamais donc bandeko balandi topesa malobe pa ya bandeko ya mfumu donc bino posa na bino ezali kogarde bango po bango bazali na matière wana tata mokili apesa bango même bazali na mission bazali na mission mais matière nde na likabo matière nde batie na kati ya mabe yango nde moto ezotrahir
ba qualité na bango ba qualité naturelle oyo nzambe bazokoka ko servir mboka na bango te bazokoka ko servir botata mokeli te bazokoka ko servir bato na bango te matono mfumu tozali koko bande bongo pa ya tata Ndombele na tata kwa kuna moni kitu pe bozali na mituna na mwa lumbango botuna yango mbala moko mfumu ba ya nola yango maloba mboka bino tata Ndombele matondo ndeko lobola na kopesa biso maloba yango totelemeli sika mfumu bolobi bandeko bazana na makabu yango tongai totuna ba éveiller ya conscience pona loposo bazalaka boni po nakotala église kimbangiste baboyi na bango bolobela kombo ya koko na bango ya makila na bango na eteni na bino pe ba éveiller basusu balobi okendeki nde na lombango mingi osilisaki na matière de formation diplôme babandaki ko préparer po bapesa bino omizwelaki tokendeki nde mbango matondo mingi na koleki to bakisa ya mibale ndeko matondo mingi mokonzi biso tolingi tutuna mutuna mobino molobi mangomba ya bapaya efongola misu te na mboka kasi tomoni na mboka na biso Cardinal Malula balukaki mingi koluka lipanda na mboka na biso bino bolobi nini matondo mingi na zongi na ngambo nano ya église kimbangiste akoboya akopimela biso te kombo ya mfumu kimbangu mpona nini parce que mfumu kimbangu azali propriété privée ya église kimbangiste te mfumu kimbangu ntango bakangi ye na ntango déportation esalemi ya plus de 37 ou 150 000 familles en déportation ezalaki famille biologique ya mfumu kimbangu te wana esengeli boyeba moya nyokomaki mpona biso ezali mfumu kimbangu ya 1921 donc moto mwindu nyonso azali censé ya koyeba mfumu kimbangu ya 1921 na ye mpona bato ya kolobake bazali koprépare soki diplôme mpona nga soki nini na koyebisa yo parce que olobi olekeli likolo natikala jamais kozala membre nalobi bien natikala jamais kozala membre ya bundudi ya Congo parce que yango nde osali allusion mais na 93 soki bango balobi nga na kei mbango bango bakobombela ngai titre combien de titre bapesi bato kuna oyo mpe bato wana batelemi mpona koteya soki bango bayaki mpona koforme bato ke bato mpe babanda koteya biso bayini mosika ya koengage polémique na bango me nalingi na apprendre bino ça peut être boyebi te na 93 ezalaki ke sango oyo ebombama lisusu te ebima libanda biso toorganizaki bacampagne wana na le 22 décembre 1999 na terrain Bondo na Ngiringiri esika tobengaki prophète Atodi pe akoka kozala na biso elongo tokendeki komona pe masanga o wana nyonso po bazala na biso elongo me balobaki na biso jamais mpona bango mpe ngombe ekokaki nano te nayebi te soki bongo me balobi nini mobutu moto azofinanse bacampagne wana mpona nini parce que Atoli azali moto ya likolo siko ngai na ntango namonaki ezalaki mobutu te parce que totikala jamais kozwa ata un frère mobutu mais eza nga na baninga tozalaki na bango turo suisu ya gouvernement oyo lisusu bango balobaka kaka bongo na bandi na prochaine émission tokodéveloppe yango malamu parce que ngonga esili baza koloba bongo eza question ya koréaliser lelo bazoloba meme na ngena utokende kulumbimbi yango bazoloba parce que tolekisaki yango na télévision mais alors bazokotonga mpe temple monene nyonso wana financement ya gouvernement eza 6e fois nauti kokende mbanza Congo donc nga nalandaka programme ya oyo batindaki nga ntango nga nakendeki na mbanza ngumu na 81 nazala na mutu moko te omoni donc lisolo ya kosolola bomoi na ngai kolandela mosala oyo naza nango ezela na prochaine émission wana nde alors mpona mwana na biso ndenge otuni question ya Cardinal Malula ezala évêque Kimbondo batikala jamais komilite mpona indépendance ya Congo
batikala jamais komilite mpo na indépendance ya Congo. Soki bamilitaki mpo na indépendance ya Congo balingaki barenonce na foi na bango mpe balingaki balongwa soit une église wana, ou alors nga na kolinga namona lettre cardinal Malula atinda na Vatican ke botika Congo libre, parce que lelo s'il faut tokende na bino na contentieux, hein, bakangaki mfumuki mbabo bakondane ye ba évêque batu bazalaki na kati pe nini basango batu bazalaki na kati. Est-ce que Malula pe fait cardinal Malula azwaka pe ntango ya koteya yango responsabilité ya église catholique na arrestation ya mfumuki mbabo ateya yango te omoni. Donc eza na bato ebele mpona baraison soit ya kobanga, mpona baraison soit ya mapa na bango balingi te koyebisa bino bana vérité. Mais nzoka eloko tosengeli koyeba yango oyo tozali na posa ya règlement de compte te, hein? Tona posa règlement de compte te, mais vérité eyebana mpona nini bafaire raté Afrique occasion moko en or likolo biloko wana oyo bino bilenge boyebi te. Ntango tokomi na 91 kolandela convention spirituelle esengelaki Afrique à revoir position na ye, donc 30 ans après baindépendance na ye ya 60, à revoir erreur oyo basalaki na 60. Nde mpo na erreur wana yango esengaki sikoyo ke baconférence esalema. Conférence ezalaki nini? C'est ça qui m'a sur la famille. La conférence nationale. Oui, mais bon, en français, c'est ma sur la famille. Diriger l'église catholique. Normalement, mais ça qui était à Zoyango. Mais ça qui Bovanda. Bovanda. Bosolo la entre bino. Bao basala ki mabe. Basenga pardon. Boyo basala ki bango pe mabe. Balimbisa. Et bofutani mibeko ekoka kofutana et Afrique azwa sikoyo nouveau départ. Et la même période soki bozwi 91 bokomona sikoyo ke